Mamadikina, et salinga pasi modèle au popoli mama sous les baobas la partie mokokaka ou le bébé tarami kinza na liboso et salinga pasi te ke po salirando non et salinga pe pasi te po lobinae non et salinga pasi pona ba mamo balandaka biso parmi bango abetaka pe mikinza na liboso do plasi wana esalinga mabe oui pona rando na lingaki ante bino na bino bo sentir douleur me tango na tali ba telespectateur bango pe bazwi ku shock yango na lobi te fo na sala émission na détaillé na lakisake mwana mwasi kobeta mikinza na liboso elakisi te ke aza mobulu elakisi pe te ke ayebobatela nzoto na ye te. Eza bongo. Bonjour. Bonjour. Comment allez-vous? Je vais très bien. Dites-moi, pendant les rapports sexuels, est-ce que le sexe de la femme, c'est l'âge? Bon, ça dépend. Ça dépend. Ça dépend de truc, lui, son truc aussi. Ça veut dire l'âge qu'on parle. Mais quand faisant, si tu fais 2 jours, 3 jours après, comme ça, tu sens que c'est un peu l'âge. Maintenant, après, 1 semaine, 2 semaines après, ça s'est rétréci. Même au cours des rapports sexuels, même quand tu es beaucoup excité, là, ça s'élargit. Oui, ça s'élargit, oui, ça s'élargit un peu. Les lèvres s'élargit, mais c'est l'intérieur qui s'élargit. L'intérieur. Et les lèvres, ça gonfle. Les lèvres, oui, ça gonfle juste un peu. Mais l'intérieur s'élargit. Et quand il finit, ça se ferme. Non, ça se ferme après 2 ou 3 jours. Ça se ferme après 1 semaine, mais pas 2 ou 3 jours, c'est encore. Mais quand ça s'élargit, est-ce qu'on ressent plus le plaisir? Par rapport à quand c'est un peu fermé. Bon, c'est quand c'est un peu fermé là, sinon quand c'est trop élargi. Mpote, ba papa, ba maman, bandeko. Mpote, ba rando, na ba randonnette. Mpote, ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka rando te. Mpote, ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo bandeko ba mama na ba jeune mama na yebi bo souffrir diki na tango yo tango mosusu yo mokope okoma kobeta mikinza na liboso mais lokolo kotsa ka bande alors eyedaka yo na ba mama ya pan topi topong bandeko gamba la liboso na yoka mwana mwasa beti mukinza liboso na ye bango teke zala na liboso batinda ngai na so banguba na mama moko na kwe batindinga na tonto nakende somba nguba bapeki nga 5 makuta nguba 5 makuta yalaki penze bele. Na komi kaka, pona kalaba mese koko zalawana, mutaso teka azani nandapu. Na bengi nguba, mama wana ye, azaki na jeni mama, akokusani karanti teso na talia na imaja lelo. Aye, ko vanda vandi na yoka paa. Et là, on a remarqué qu'il n'y a pas de solité.
na yeba kide ya sola mukinza. Pana nga ikalate, po ba via karche, baba nako zwabiso, toluki la bango brick, toche ba brick wana, basali konkur, po ya kukupanza mukinza, akukupanza brick na mukinza. Donc, na yeba kide jake, oya beti apemi, oya beti bimise solo, oya beti bimite, oya beti batu bagangia sumbi na kupe. Donc, na yeba kiyango deja. Alors, na yoka pang, na yoki solo te. Patuka mama wana, atara ingaso nelongite, na ngongo, ambala jiko, obasala kipo na kuchena nganguba. Achanze ngongo musuwa munene. Achepe nzangu bebele na memi na ketika. Donk etika langa na mutu banda bumuwa na tangu wana. Na lobape na mutu te, poko kolo pa na mutu te. Metika la tilelo. Yango na rekonetaka. Mama wana beta mukinza. Siko na kanisa kezaki ya sima. Metangu na zokola. Tangu na komo za la pena basi. Na comprendre que mokinza mama wana beta ezala ya simate. Ezala ya liboso. Bon, bandeko wana ya li introduction. Siko mama wana biso dikina. Alobisu le baoba. Abeta ka mikinza na liboso. Bandeko, bamame bele, babeta ka na bango mikinza. Me lakisi taza mubulu. Pariseke, akokoza na mubali moko, atiki lake tante, akipe nzoto asebie. Akipaka nango, asukula ango bien. Abate la ango pe bien. Me mibali msusu, bazaba krezera wosakanate. Chaque jour ko timola kaka. Chaque jour ko timola. Distraction msusu ya kiparate. Makamu msusu apiake importance te. Chaque jour ko timola. Alors, bandeko, nzoto abasi, ebendanaka efungwa maka tangu yo papo mekisi omesanisi mama bongo atuka ozira nini pozo senga batano ezo senga petang musu quelques jours oizonga na position me yo pe makate. Donc, c'est normal. Et que vous êtes amis qui nous a dit bonsoir. Pour que vous êtes basi, et ça peut être mon côté. Et ça différent. Et ça n'a pas oyo, et kangama déjà. A tout côté, zongi kangami. Et ça n'a mis sur kangama. Pour oye kota kakuna, et timo la rapenzate, et ça la radiboula moulaïte. Meza na misusu, etika kapenza mwasi, atimu batimu liyebye. Donk, efunga mapenza, ozomo na kilaka. Yango tangu, sule baobaba fingi yango, na sepela kipo zarando, kama ope na sale lengwe misyo na lobi, toujours po ya rando. Metangu na vandi, na lobino, ata makamusu tolobakawa, uzotake mutu, etakakape batele spektater, na ebi, etushaka bango pe, na ebi. Melikambu oe tali, mikinza na liboso, antuka lokola baloba angote, oya beta gango deja, eko sali susi. Kolobakot na mutu,
yo boti bana papa papa to kotala oya ko bala yo elo babanga nango moi si pe oya zela boti bana papa papa ayebi azayi mokote ayebi peke pana yeko salama nango kaka ko bala me mi kinza na liboso elo babanga te elo babanga te na mwasi mokote alingo lobake ngana za mutami kinza na liboso ba mama ba jeune mama ba marié ba célibataire ba femme seule belle et bien ba tami kinza na liboso bazali même tina se ya 30 ans bazali bokomo nango age moko da se mais oui bali yangwana ndi etushaki ngai etushe ngai yangwana ekoloba mwana mwasa betaka mikinza na se elakisite aza mobulu elakisite alala na mokili mobimba mezala injil ya makasi atakuto betaka no mikinza na liboso te soki muta fingi yango esalaka pasi ya kosakana te nalobaka na bino na clip oya Luciana de Mingongo Luciana we Luciana Luciana teme Luciana de Mingongo asalango na Chateau Rouge asalango pe na boîte clip yango alaka Hermo na Chateau Rouge Hermo na boîte na Chateau Rouge na baser na biso anjiri ba koteka wana na boîte pe na baser na biso anjiri fimo kabina kawana lelo za mama Efrajim Mbula na lobaka na bino totanga na ye pe ye mutabana ko so tsenga mira alors un jour préfet de discipline waza muta kocha discipline alobaka pete afinga ser na biso aza mwana muke atangwala toza na seo deuxième seo afinga ye gobele biso na classe toyoka te batu mukeka bayoka na ye moko motu bafinga ki me na kosa yo te kanisa jeune fille na deuxième seo to na troisième humanité na baklasi wanaka tozalaki apika crise asokisi wana te ake komona na directeur directeur sakendaki azongi lobi na tongo amoni susu directeur po directeur na biso azalaki haïtien haïtien famille ya Jeff Ifonge. Bon, na yute so bazaba ndeko. Mazalaki haïtien, directeur na biso, ya lenf, na quartier 6, na njiri, na lwiki. Ake kofunda ye, pa ya directeur. Orke, azalaki pe kapable, ake ndefunda na ndaku na bango. Wazana ba yaya o ba yenda ba lenda ba twa karche ba lenda pe po tu d'abord ekol na biso ezana lwidi bango penda kuna bango ezana lwidi yana emoko abalolo azana group na musique apena ba tebele ba voisin pe bazali mutu pa finga kiye azaka na karche week espiro do akuleka nzela wana bango wazonga ndaku. Ndaku weko bete pe na ndaku. Mena ndaku soka funda kite na hebi china te. Eloko na koka nisa. Eza soni. Ano banaba yana mibali. Mafingi nga gobele. Afunda na direte. Makambu penze ya ndongo kuna na biro. Ndenge suka to hebi te biso.
ba kalima ye ekende malamu na ebindenge sukate na kanisa ba professeur mususu babonde lakie po professeur na biso ya match na professeur soki ya nini bazaki batumoko ba gibie bazova na quartier 7 tokende pe kuna alors po bomona ko benga moto gobele ataza gobele te bomonde ngesala po ndeko nanga mwasi azalaki gobele te tozali bana mike soka bana kosangisa nzoto seke par hasard me babengi ye gobele na préfet de discipline sikoyo oya biso mama Sule Baoba Sule Baoba kotya kembete ndeko wana mwasi na mokoa lelo azaka pe na Angleterre na Londres pa yo zali alors Sule Baoba ake Sule Baoba batokotu te mama Dikina yo moto fingi mama Sule Baoba bino mbale bwa bazozo mais awe ya likambo bazozo te eza likambo ya solidarité na bana basi po basepelaka nango te namona nde batyelanga ngu bebele po mama beti mokinza namoni mwana mwasi abeta te ata tosali fizike adenge nini abeta te baya kobenga ye gobele natikala komona te banda na tanga moto mosu asilika bongo na préfet de discipline rien donc besine wana elakisa ke nga papa robot nakokofinga mwasi gobele te bon sokoza na nga osali mabe en tout cas okozwa ngo ma privé na miso ya bato okoko riske pe on sait jamais ça dépend ya modele kosalanga mais bon nasuetaka na lobango te mpo na lobango te tina komi na 57 ans te na lobango me nabosani bisika na loba me na privé oui na motu moko mpe kaka alors bino mama Dikina omamiki opopoli mama Sule Baoba abetaka mikinza na liboso ça c'est grave po ndenge na lobi ntango mosu yo mpe sokoma kobeta po sebotina ata mobali na kipako chaque jour te ata otyaka soki bitchakatchaka to mai ya pio alors oboti pete alors mokinze kozanga peter ata mbala moko te ndefo obali mpe mbala moko te yo moko lobi babala oyo liboso na mobali oyo abima mpe na Sule Baoba baye kobala oso bovani na ndako na mobali mosusu sikoyo oza na troisième donc c'est possible yo moko ozala mpe moto oyo abetaka miki me ya problème te soko betaka ndenge na lobi eza nzoto po elakisi te soko betaka mikinza na oyo abetaka te oyo abetaka te moto aleki non bozakaka ndenge moko eza kaka oyo ye mobali azwa modele azalaka na ye modele asalaka na ye etiki ebongo to mibali mpe azwa po azani mpe na droit na vie na ye ntina azwa komi lelo azwa mibali 3 ata 20 elongo probleme te azweli bango teke na age ya 20 ans abotali mpe lisusu donc ezala mwasi aza célibataire atikala kobala te même ata bota te soko akoli aleki 40 ans
azo betango ya normal yango na kandisa basale la bino ba tampo wana ya kobamba pota mouche ko kipe ko kangayo mikinza wana pweza mupepe no ya mupepe neti nga na zoe bate soki na loba na nani me moto na loba effectivement abetra ngo personne na tali di dusu donc fa beta gaga si kwa ko beta ngo pepi bete na te yango na loba ki na mama sule baoba asa la physique o la barona salaki po mwana mosi o abeta ga mikinza soko sali exercice ba physique o la barona bana ko sala na ndaku na liboso alors o ko beta yango mbala moko te me plus de 3 o ko ma peti na 10 c'est possible po soko gunzami o zozonga simo o sala boy e ko beta pam olali ozo tombola makolo ya bidome 1-2-3 pas donc okoyoka yango kaka yango na lobaki sala yango mpo mama dikina ayeba kobetaka nango te mais sikoyo nalobi kosala te mpo ntango obetaka yango ozayo moko te basi ebele babetaka yango eza mpe krimi te eza mpe mabe te ezaka nzoto na yo sa depa nzoto elakisi peteke epa na yo moto akodinda to akonange te moto na moto aza na modele ya mobali oyo alingi mpe oyo asepeli soki mpe ava okoma na mobali oyo soko sanza ntango mosusu c'est normal soba oyo okutanaki bana mesure na yo te o bozane lelo aza na mesure na yo ya normal donc okokovanda na moto oyo aza na mesure na yo te ozosepela te mpo kopesa mosala mpo balibulu mosusu oyo etimu efungwami ata baoyo bakoloba babitiatia vandela mai sala makambo tu antuka na experience oyo ngai naza nango na mokili oyo na basi oyo namona antuka ekangama nango te ekokosala nete echange image mais eza kaka ndenge moko ekokosala kaka ebeti phase mais eza kaka ndenge moko sikoyo nde yango wana okokosanze soki mpe apres mobali na yo ntango akufaki obimi na bakongola ya brazzaville obimi na banigérien obimi na baghanais ya mabeta ozalaki libre no okangama na motu moko te mpo basepelisi osepelisa moki okangama na motu moko soki omoni motu wana ye nde na kozala na ye mpo lelo oyo mpe ovanda na motu moko ata balobi moto yango aza ya bato ndenge mama diki nalobi mozakaka na motu no moko alors donc elakisi meme opimaki na mibali différent eza krimi te oui mpo ozalaki na mobali na ndako te oza na 3 makango bongo te mpo wana ya mabe mpo na yo moko mais okabwai na oyo okenda mosusu omoni oyo esimbi tokenda mosusu alors moto akokontrole yo no akokontele yo nombre aza te moto akofinga yo obetaka mikinza na liboso aza te awi pamba te ezali kosambwisa bandeko mosusu kobangisa mpo bandeko basi nayebi bino bandeko mibali bozwaka yango na maseki te bana basi majorité bakokosepela jamais ofinga ye abetaka mikinza liboso obenga ye afungwama non surtout ntango ayebi lidusu moko te eza monene lokola motu ya bebe
on a quatre à les 200 moutons à bébé pebima. Yango na lobi soko boti pebele. Et zappé na makambo bebele koko sala. Oti kalabongo. Ato sali loko abaninga. O vandeli mai. O sali bisala sala. Baninga koko zonga. Iyo zano ka nengo zala kia. Ato boti bana misato. Moninga bota seti. Yaye zonga. Ezaka bisala sala wanake. Eza ndenge na lobi. Mobali na asalaka mingi te. C'est possible. Ya zwaka ten ya mai. Pena tawana. Ekitaka na se. Asukulaka pete ke ako tsaka misapi. Tout le temps. Donc, kaka likolo. Soka kubima wangila. Tue loko mususu. Makota la kantita wangila ngo. Nenge okende. Kaka ne alingi kutushe kuna na kantite. Ezwa katan yako zongo. Bali. Misuzo pe forme nzoto na ye. Po mwana mwasi soka telami. Oko mwana mususu makule kangama. Mususu makule fungama. Do sa depa. Siko babo rango pe. Ezane longi mogote. Bazana bilonge bele. Ba forme bele. Donc, c'est tout à fait normal. Bato ba beta gada liboso, bazale bele. Yangwana, esala ginga penza, liboso bien, pona linga garando. Na repetango pe bien, pona linga garando. Menga ba video na ngata una salaga, na konyako yoka ngope, kolanda. So na landi ba video pa mususu. Na monika ameme sije, to sije ona lobelagi, alor, na landa kayangai. Tangu na komo landa, na kanisi istora mama wana, na kenako soma nguba. Na kanisi Efrazi Mbula, tangu asirikagi, kontre mese spiro. Ponga nazaragi. Donc, na kanisi makambwana minele. Na kanisi siko maduso penga mona mona. Ponga ibanda bumwana. So na osa l'amour, toujours na talak. Na tikala osa na mulili te. Lobato kei konte mir, kotango za mulili. Toujours na talak. Donc, en tout cas maduso, na ye bango bien, banda kala. Ava bache la biso na internet. Na ye bapeke, banzoto abasi, ezala denge mogote. Ndenge ba vie, ba banda kukosa. Mwasi na se, bangotu bakokana. Bakokana te. So bakokana, detozo lobela. Makambuteke mwasi mususu, dikina, afinga sule baoba, abeta ramikinz na liboso. Nasima deja, problem mebo. Nasima mututua beta. Mututua beta. Na liboso, Eza na bato babeta. Pe bazali ebele. Mesiko elo bamagate. Memo zana mutu soke beta mi. Azo sambela o kaniselae abeta ona sima. Po soka komprande kaka kyo yebi. Abeta ona liboso. Agola la biente. Yangwa na lobi te. Na koko tika bongo te. Fona sa l'emisyon. Fona lobelango, likambo etali, mikinza. Oui, eza penza très important na lobelango, yango na lobelango. Botika la malamo, et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi à combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyoso et Elengi à combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama.
Bonjour, la famille de l'Elengia Komba, comme on l'a dit, vraiment, la famille de l'Elengia Komba, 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 bu ya boss na biso jipe kiyama nzamela ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza ngisaote donc na ko le katisana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengia Komba Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyo sur Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en train de faire des choses. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisana na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le katisana na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.